Shalom, peuple de Dieu. Napesi bino mbote dans le nom de Jésus-Christ. Ezali Abino, Monsala Nzambe, révérend Lola Walesa, responsable de l'église, centre de réveil spirituel, Assemblée Cité des Anges, Massina, Walesa Ministries. Toi, liboso na bino, ponako, talisa bino programme Oyo, tozo banda pe tozo continue ango elongo na bino. Programme ya 1 heure avec Jésus-Christ. Yo mutu ozali nakati ya mbetu ya hôpital, ozali nakati ya ndaku, ozo sala musala, mwana walesa nyonso, programme ya 1 heure avec Jésus-Christ, ezali ko concerner yo. Voilà pourquoi déjà mokolo lelo tozo annoncer pe tozo déjà ko fongola yango de façon que yo mutu nano yebakite ozala déjà informé. Na pokwa lelo tozo sambela. Et puis mikolo ezali boso to ko annoncer programme ya mukolo oyo to ko zana kati ya prière elongo na bino na nzela ya YouTube. Na pesi bino nyonso mbote bisika bozola na bino biso bokoki ko zana na kati ya Kinshasa bozali à l'extérieur boko ko zala partout na monde entier. Na pesi bino mbote au nom de Jésus. Nazo senga attention na bino parce que to lingi to sambela. Atozo sala eloko tike eloko zo sala wana to lingi to sambela. To lingi to lukanzambe elongo na yo. Yo mutozo bela, yo mutozo na situation difficile, ozo traverser ba moment o ezali compliqué, na zoni na to sambela elongo na yo. Na zoni na ozala connecter na kata prière. Prière ezeloko mutuya. La prière change les situations difficiles. La prière débloque ce qui a été bloqué. Le sambo est la capacité ya kozongisa bisika eloko babotolaki. C'est-à-dire muto est capable na kosambela aza muto a la capacité ko leka bandoki. Niveau bandoki balokela ka wana ce qui yo continue na prière okoleka misala ya bandoki. Na zolo bana poko lo sambo oyo kosala et ko changer vie na yo. Lo sambo yo kosala nzambe ya walesa. Nzambe ya walesa akomimo ni sanakata vina yo. Donc c'est na yo oza la concentrer, ko zappe ko rater prière oyote. Ezali moment ya bénédiction pour na yo, ezali ba minute belete, nazoli na to sambe la nzambe. Voilà pourquoi nazoli nga obenda makanisi na yo parce que to lingi déjà to attaquer. Nazoli na to pesa nzambe merci. To pesa nzambe merci d'abord na maboko na biso, ozo pesa nzambe merci na maboko na yo, ozo bete la Jésus maboko. Amen. Amen. Nazolinga to pesa siko nzambe merci. Matondo pona amour na ye. Nanzela monoko na yo, nanzela motema na yo. Atoza na mbeto hôpital. Bien me pesa nzambe merci. Parce que Bible zoloba que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Donc c'est-à-dire ndingo zana nunapema wana ezana expérience. Yake olongo na mbeto hôpital wana otombola nzamba walesa o atelemisi. Ezana nuna expérience. Yake ndenge ozali na kata chômage. Nzambe apambola yo. Nzambe o aliesaki Elise. Famille zate. Alembi azosenga liwa. Nzamba tindi kobo pona koliesa ye. Nzambe o lesa kabatu. Yende muto so lesa yo. Na poko lelo, ezoni na topesa nzambe merci pona amour. Tala musala ya Jésus-Christ ne kulusu. Tala musala ya Jésus-Christ na kata vina yo. Soki nzambe te mele yo kufi. Soki nzambe te mele yo ozate. Mais à cause ya nzamba walesa. À cause ya Jésus-Christ de Nazareth, yo zomi mona na kati ya vie. Ozomi mona ozali na bana. Mais balobaka yo koko bota te. Yo koko talibala te. Yo koko la stable te. Mais nzamba batel bien mais ozana mbongo te. Mais tu as encore la vie. Mais vous doit koufi lelo. Ezali sujet ya kopesa nzambe merci. Voilà pourquoi nous allons toyemba mukie après to pesa nzambe merci. Jésus. Jésus-Christ. Bête sa concentration. Sangisa makanisi na yo. Oh natondi yo kondo. Alléluia natondi yo kondo. Amen amen. Natondi yo kondo. Alléluia natondi yo.
na pokwa lelo nzambe walesa ayeko visite na pokwa lelo nzambe walesa ayeko kota likambo na yo ata ozalaki peshe toza na mutu moko alimbisaka masumu ata obebisaki na nzela banganga ata basalaki biloko ya mabe na masumu oyo osalaki ata soki yo moko ofongolaki baporte mpo bandoki batushe yo nazoyebisa yo bien-aimé nzambe walesa jésus-christ de nazareth alongolaka masumu alimbisaka masumu ya baboti alimbisaka pene ya bana nazoloba na pokwa lelo masumu na yo ezala efase ozosenga nzambe bolimbisi elongo na biso zala concentré la prière connecté la prière bible ezoloba la main de Dieu n'est pas courte. Mais ce sont vos péchés qui mettent une barrière entre vous et l'Éternel des armées. Nzambe sengeleka prendre depuis kala. Nzambe sengeleka peso libala depuis kala. Nzambe sengeleka biki sa maladie wana depuis kala. Mais problème na yo za problème ya masumu. Nous mo senga nzambe bolimbisi. Kolobate kenga na sumu kité parce que sur la terre il n'y a pas de saint. Nous mo senga nzambe mawa. Seigneur, pardonne-moi parce que je suis un pécheur. Nasamo Neko, Ozamutumabe. Senga nzambe bolimbisi. Les gens qui senga bolimbisi pour la déclaration na biso. Nzamba limbisa bangoto sambe au nom de Christ. Zambe alimbisa. Loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Na pokwa lelo. Na pokwa lelo. Ndeko nyoso zola na biso. Ndeko nyoso zola na biso. Yokela ye mawa. Yokela ye mawa. Atasala kimabe. Atasala kimabe. Mawa na yo. Mawa na yo. Ekita na vina ye. Ekita na vina ye. Kotala mabe wana te. Kotala mabe wana te. Yokela ye mawa. Yokela ye mawa. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Yoka. C'est ma présence en âme. Pour notre capacité vient de Dieu. Amen. Neko, tu as besoin de Dieu dans ta vie. Tu as besoin de Dieu dans ton travail, dans ton foyer. Tu as besoin de Dieu. Nzambe, yende image, numéro, formule. Yasuka pour la vie na yo. Amen. Bisika famille zate. Maman zate. Oza orphelin de père et de mère. Nous avons aidé papa là. Amen. Oza na kata mettre hôpital. Baninga ngabalobi c'est fini. Nazo bisayo nzambe nde dernière formule na yo. Amen. Na pourquoi nous avons tous en présence en nzambe. Nazo ngobele la Jésus. Obi c'est nzambe na suki. Ya kanzambe walesa. Ni munisa na vinanga. Na suki. Et nous qu'on ça les athées. Balobi nikanda. Moi, je vais payer Balobis, moi, je vais et l'autre va venir à la Liboumou. Opération. Bien aimé,
na pokwa lelo toza na nzambe oyo asala opération sans cicatrice. Nazoki nga ozala concentré osenga présence ya nzambe. Parce que nzambe akomi monisa. Bible ezoloba vous me chercherez et vous me trouverez. Amen. Na pokwa lelo ozoluka nzambe na motema na yo. Amen. Na pokwa lelo ozobela nzambe na motema na yo. Nzambe akokita. Amen. Na biso nzambe akokita. Amen. Na ndako na wana nzambe akokita. Amen. Oyo ezosimba te ekosimba. Amen. Ozobeta maboko bisiko na litelema likolo te neme. Ozosenga présence ya nzambe. Tobondela biso nyonso tosengi présence ya nzambe. La prière combat. Aux en hôpital. Aux en kati ya mutu kokolanda biso. Aux en kati ya ndaku na chambre na yo na salon. Nazo lingo telema likolo siko changer position na yo. Nazo lingo on telemela activité nyonso ya sorcellerie. O esala magana ndaku na yo. Amen. Tangu yo lali banyama bazolela libanda. Senyo wana. O lali malamu. O lamu kinzoto pasi. Ozomona ma vision ya mabe. Tina ndenge na zolo baboye, oza attaquer. Malade oza na ngwana eza ya normalité. Malade biso na pokwa lelo. Ozo telema na kati ya prière. Nazo linga tobe bisa misala nyonso ya monde des ténèbres. Yo okokufa liwa ya maboko ya batuti. Amen. Tozo beta maboko. Ozo telema ozo tambola. Ozobisa nzambe moto ebela nazobebisa misala nyonso ya monde des ténèbres misala nyonso ya bandoki nazobebisa yango ozobeta moko tosambeli au nom de Jésus-Christ. Ozobengana esprit de mort.
maladie, sorcellerie, nakata vie nakata famille na yo. Ozobeta maboko, ozobana kobenga esprit de mort, yoko kufate. Esprit de sorcellerie, ba maladie ekezongi. Ozobenga l'esprit wana. Ozobenga na ba douleur. Ozosimba bisika maladie wana ezali. Ozosambela to sambela dans le Jésus. Quelques minutes. Amen. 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 Aux autres Mokanda, il y a Exode chapitre 3. Verset 6. Exode chapitre 3. Le verset 6. Au nom de Jésus. Amen.
Et il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Moïse se cacha le visage car il craignait de regarder Dieu. Verset 7, Bible Zoloba. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Amen. Et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. Car je connais ses douleurs. Maintenant, Jésus m'a beaucoup commenté. Alléluia. Amen. Histoire de Moïse. Nabana Israël. Oyo bazala qui bloqué. Bazala qui na kati ya captivité. Na kati ya mboka Égypte. Bana ya bilaka. Bana onzambe apese ki ba promesse. Mais bamikuti bazali na kati ya captivité. Bamikuti bazali na kati ya souffrance. Bazolela. Bazonyopwa. Bana nzambe. Est-ce que moi na nzambe akoko souffrir? Est-ce que moi na nzambe akoko bela? Est-ce que moi na nzambe akoki koleka na moment difficile? Je vais vous dire, bien-aimés dans le Seigneur, c'est possible. Yo moi na nzambe o souffrir. C'est possible. Yo moi na nzambe on est kanakata ba maladie. Mais il y a quelque chose qui me fait du bien. Bazo yela Jésus sango. Il y a que Lazare azobela. Mais il s'appelle Jésus, Lazare azobela. Jésus dit, sa maladie n'est point pour la mort, mais c'est pour que la gloire de mon Père soit manifeste. Ozo salanga bien ezali que nakati il y a problème il y a Lazare, nakati il y a souffrance il y a Lazare. Jésus azoloba ezali na kembo ya nzambe oyo komitalisa. Amen. Souffrance na yoana. Nous allons permettre de façon que dans un moment difficile pour comprendre que dans la hypocrite dans la carte vie na yo. Que dans la tebele bazo vanda parce que yo na bo sui. Si ko mi côté dans carte hôpital. Si ko mi côté dans carte il y a un trouble et c'est maintenant que tu vas voir la gloire de Dieu. C'est maintenant que tu vas toucher palper la main de Dieu. Bane Israël na carte il y a esclavagisme. Bane nzam na carte ya pasi. Azolela. Ozo zanga biloko akolia. Ozo zanga mikanda. Ozo zanga na eloko akomela. Bana ozo kende classe T. Ozo mituna est-ce que ngai na sambela kate? Est-ce que na sali masumu? Bien aimé, o sali lisumu ata mon côté. Makambo zo mona wana, c'est pour que la gloire de Dieu soit manifeste dans ta vie. Amen. On a dit c'est pour que la gloire de Dieu soit manifeste dans ta vie. Amen. Faut qu'on dise amen, la gloire ya nzambe qui t'a vie. Amen. Bible a continué. Et l'oblige, Nzambe a koutani na Moïse. Azeb sa Moïse, je suis le Dieu de ton père. Je suis le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Nakata bato misa tutozomo na likambo ya alliance. Nakata bato misa tutozomo na likambo ya kondima. Parce que Abraham azali tata ya kondima, le père de la foi. Amen. Alors je me révèle à toi. Mais je suis le Dieu de ton père. Bien-aimé, na pourquoi le lot moto tozoe bisayo. Azaki kanzambe ya lolate. Azali nzambe ya Abraham. Azali nzambe ya Isaac. Azali nzambe ya Jacob. Ndenga tambola ki na Jacob. Atambola ki na Isaac na Abraham. Nzambe azotambola na walesa. Azotambola na nga kotambola pe na yo. Soko lubi amen nzambe walesa tambola na yo. Bien-aimé, alors il a nzambe tata na yo. Na nimonisi et pas na yo pour na ko délivrer bana Israël parce que na moni souffrance na bango. Bible zoloba je connais ces douleurs. Bien aimé, ozo souffrir ozo kataka nzamba yebite ozo nzamba yebi. Amen. Ozo la lanzala ozo le kala moment moko difficile mutako sumwa zate. Je te dis l'Éternel des armées connaît tes douleurs. Amen. Il connaît ce que tu passes. Amen. Ayebi na yini bazo finga yo Anne bazo finge pa penina. Azo kende kaka na prière. Ata bazo finga yo kotika prière ti. Amen. Ata bazo tonga yo kotika nzambe te. Amen. Kabundala saloba katiana ndekela Yesu. Amen. Na kotika nzambe te. Ata ba fingi na kotika nzambe te. Amen. Au fur et à mesure bazo ganga.
C'est au fur et à mesure que nous continuons à prier. Zambé à l'eau, Sambo à côté, les Marocains, les Gamonanga.